te, armée ekomi na problème. Alors, formation, nous en avons. La logistique, il y a moyen pour qu'on puisse en avoir. Mais les casernements, soda aza neti mbwa, babombake na case, soki alingi obima, babimisi, so alingi okota, akoti. C'est ça qu'on appelle les casernements. Nous, notre armée, le problème est à ce stade là casernement eza. Tika discours ebele, pesa mbote, pesa masa no Canada mbote. Tala place soda lala. Yebisa comme Mozimbe. Zonga, zonga na bomona nde naolalanga. Ozwa yo. Yebisa masa no comme Mozimbe ozali awa. Yebisa comme Mozimbe na Canada ozali awa. Azolanda yo. Un grand message na Félix Tshilombo. Tala place basoda balala. Un grand message. Président, hein? Félix Tshilombo, tala yango. Tala place basoda bazogarde biso, bato bazokufa. Bato bazobomba biso. Fallait tobanda nde na armée, mais biso tobandi. Yoka place biso tobandi. Maison préfabriquée. Saut de mouton. Yoka biloko biso tobandaki. Fallait tobanda nde na makambo oyo. Bon, pesa sikoyo bana mai mbote ya Canada. Nazopesa mbote na bana mai nyonso. Ina, ina, je dis, Félix Tshilombo, il n'a jamais été trop tard. Reviens na likambo armée. Oyo babengi Félix Tshilombo, kombo na ye.